mbote bandeko batali ezali susu ngai ndeko na bino yabe na masolo ya nzoka nde lelo toko solo la natina ya devoir spirituel ya ba président de la république ya mboka na biso oyo nazali devoir spirituel na ba mozara nini avant na banda malingina lobelana likambo oyo nazo zo ba appel ebele concernant ndenge nazo lata mwindu nalobaki teni oyo elakisi force nyonso eutaka na ténèbre na molili nde tina oyo tolataka tina mosusu ezali tolingi mpenza lokumu te makambo oyo toza koloba toza biso moko te nde toyebi eza na bato ebele bato ya mayele ebele oyo nano mpe balamuki te baza na moko ya likambo moko etungisaka bango baza mpe na moko ya basekeli yango naza na besoin toza na besoin moto nyonso oyo ayebi likambo moko ya sekeli nzoka nde yebisa mpe biso toloba yango nalingi te koloba ke ngai moko nde natondisami na mayele nyonso natondisami na boyebi nyonso nalobi boye te lelo nakolobela devoir spirituel ya baprésident de la république ya mboka oyo nazali mboka na biso RDC eloko ya liboso esengeli toyeba biso tozali bato ya ba empire na ba royaume tozali bato ya empire et royaume ntango bato lokuta bayeba ndeko na biso bakosi biso bayei kolakisa biso démocratie lokola ezali eloko na biso te eza systeme ya gestion na biso te toza koyekola yango kaka ti lelo toza koyekola epai na biso démocratie elakisi finga mokonzi na yo ndenge olingi po pouvoir eza ya yo bakosala eloko te nzoka nde na bokoko na biso mokonzi bafingaka ye te mokonzi bafingaka ye te mokonzi balobelaka ye na luzitu nyonso na respect nyonso malamu mpe mabe soki ya solo olingi mokonzi na yo na mabe na ye okoyebisa ye mpo azonga na nzela na bandeli boye na bokoko na biso baindo mokonzi bafingaka ye te soki oza kofinga mokonzi oza komema libabe botala sikoyo ndenge biso tofingaka bakonzi nyonso batielaka biso tofingaka bango dimension nini tomema libabe nzoka nde mokonzi bafingaka ye te soki oza mpenza na susi ya mboka na yo batieli yo mokonzi soki aza kosala mabe lobela ye na lozitu nyonso lobela ye polele loba yango polele ta mosusu mpe aza mwana moto akoki mpe azongi na nzela eloko esengeli tokanga eza ke mokonzi na biso baindo mokonzi bafingaka ye te tala buzoba démocratie ememeli biso mpe toyebaka te mokonzi oyo akoti aye kosala nini mission nini spirituel aye na yango biso otalaka babavio totala kaka buzoba mokonzi ntango moto akomi mokonzi akoti na kiti ya bokonzi bondimela ngai bokanisa te ke ndenge akoti na kiti ya bokonzi aza na boyebi ya nyonso aza mwana ya moto esengi na bato ya mayele bazala autour de lui bato ya mayele bazingazinga ye nde bazongisaka ye na nzela omoni mokonzi soki alingi ata aloba soki batuni ye ata motuna yambo arepondre esengeli bato ya mayele bamaniola bayebisa ye mokonzi okoloba boye na bandeli lisusu mokonzi azali moto azali mwana ya moto azali na mabunga na ye soki ozali moto ya mayele ozali sensé ya koyebisa mokonzi malamu na ye ezali wapi mabe eza wapi mpo abongisa mpasi eza nini mpona mboka oyo
parce que ça que ba continue so ba kota kana bo continue mboka na biso RDC ba kota ka bo continue maboko pamba eloko liboso bande ko na bandeli ba continue so ba zo ka bo continue mboka na biso nazolo bela ba président de la république ba kota ka bo continue maboko pamba ndeko tomitia na place ya mokonzi wa komi mokonzi maboko pamba eloko nini ya kosala liboso akolinga liboso akoma na standing ya bakonzi ya kuta bazala deja okomi mokonzi ya mboka ozana jet te ozana biloko ya makasi makasi te ozoki na kokuta na baninga yosimba te eosenga nini ata iyo ata ngai ndeko to sosola e osenga nini yango mona ka bakondi oyo biso to benga ka bazo yiba nga na benga yango moyibi te nga na benga yango azo zoa po akokana na baninga oyo akutaki kasi bazalaka na ba devoir spirituel oyo bakoko banzambe na biso bapesaka bango mokondi balobelaka ye na lozitu na malamu na ye na mabe na ye lobela mokonzi na lozitu po azali mwana ya moto kobosana te ntango moto akomi mokonzi aza pe na baposa na ye tobosanaka eloko wana te ntango moto akomi mokonzi yeba ete aza pe na baposa na ye mpe lisusu mokonzi azali representant ya banzambe donc moto oyo azali mokonzi azo représente automatiquement banzambe ya peuple songolo neti na RDC mokonzi oyo toza na ye lelo aza ko représente banzambe na biso automatiquement azali nzambe tokofinga ye te soki likambo tokoyebisa ye na bolingo nyonso nalobaka likambo oyo moto soki akomi mokonzi peu importe la manière oyo akomeli mokonzi hasard na mokili eza te moto nyonso azozwa ebunga na mboka oyo toza boyeba ete hasard eza te eza likambo oyo banzambe bakoko na biso babongisi deja baponi moto na bango peu importe manière oyo moto akokomela mokonzi hasard eza te mokonzi ya liboso tozalaki na ye premier président na biso ezalaki Joseph Kasavubu deuxième président na biso ezalaki Mobutu Joseph troisième président na biso ezalaki Joseph Désiré Kabila quatrième président ezalaki Joseph Kabila Kabange cinquième président ezali Félix Antoine Tshilombo nazokende malembe malembe po to comprendre bandeko boyebaki kombo ezalaka na influence sur le plan mystique kombo ezala kombo ya mboka ezala kombo ya bato ezalaka na influence mystique kombo ya hasard mpe ezalaka te lelo nakolobela mingi kombo ya bato te nakolobela mingi kombo ya mboka mpona définir devoir spirituel ya ba président biso tozali bato ya royaume royaume na biso ezwaki bapays nyonso oyo ezalaka pembeni bapays nyonso eza na centre ya afrique nabenga ta afrique boye mbala nsima na koloba mpe afrique eza kombo na biso te nabengango na boye mpona compréhension royaume konko ezalaki ezwaki bapays nyonso ya centre soki natangi nakokoma ata na ba 12 pays po 9 pays frontalier obakisi ba gabon obakisi cameroun royaume konko ntango mondele aye eloko ya liboso abongisaki biso ezalaki nini akamati kombo ya royaume na biso abongola yango natuni ndeko na ngai esika ozali kombo oyo ya congo elakisaka nini kombo nyonso esengeli ezala na signification
et puis esengeli est un impact spirituel na kati ya peuple kombo ya Congo et la Xaranine nzokande kombo ya mboka o ezalaka nango Congo te tozali batu ya royaume Congo na lobi boye tozali batu mboka oye euti na kati ya royaume Congo na lobi Congo royaume Congo na lobi royaume Congo te royaume Congo eza lokuta oyo mindele bayaki nango kobalola kombo poto bunga spiritualité na biso nde bapesa yango kombo ya Congo royaume Congo ezali royaume Congo pona nini Congo bakoko na biso ya kala babande ko sala force ya banyama yango moni pays nyonso bazaka ba totem lelo oyo totem oyo tozana ngo lelo za léopard déjà to sala liba totem mi balé to sala le président liboso a sala totem na ezala ki lion président mi balé a sala ki totem ya léopard président mi satu a ko sala totem ya lion quatrième président a ko sala totem ya léopard cinquième président a ko sala pelle sous totem ya léopard na royaume Congo ti na moya lelo ba kondina biso balata ka bilembo ya lion to ya léopard tangu ya kala royaume na biso to bona yiko sala comparaison ya force na ngona banyama wana mi balé lion pe léopard nkoyi na nkosi na bandeli lion pe léopard nkoyi na kosi soko kamati nkoyi na kosi soko kamati ba prefixe nango e pesa yo konko nkoyi na kosi lion et léopard kombo ya mboka na biso ezalaki bongo ezalaki konko konko nkoyi pe nkosi yango mona ka ba chef coutumier na biso bazanga ka signe bazanga ka elembo ya nkoyi tope ya nkosi te banda bokoko ya kala kombo na biso bande ko toka ngamala mo kombo na biso ezalaki tozali bato ya royaume Congo ndenge to koma to pays Congo ezali Congo te ezali Congo oyo linko lo bang koyi na nkosi banyama wana ya makasi mibale nzoka nde ezali mabomba mi kombo eza na impact spirituel na bomoi ya bato royaume Congo kombo ya nkoyi pe nkosi yango zomona bakondi pe ya mboka bazosalela kaka totem wana mokonzi ya liboso asalelaki totem ya lion nkosi mokonzi ya mibale asali totem ya léopard nkoyi nzoka nde eloko esengeli tokanga nao na liboso awa eza boye mboka oyo kombo nango ezalaka Congo ezalaka Congo te soki Congo tuna moto ayebisaka yo ke mboka oyo Congo signification nini ezali kasi nzoka nde yoka kombo ya mboka Congo nkoyi pe nkosi nazokende malembe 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 premier président na lobaki kombo na ye Kasavubu rôle spirituel na ye ezalaki nini mpona mboka oyo mpona pays oyo RDC rôle na ye ezalaki nini bandeko soki tozo comprendre ba rôle ba devoir spirituel ya ba président na biso toko bandeko sunga bango makasi kasi soki tozo comprendre ba devoir spirituel na bango te toko finga bango ndenge kaka to finga ka boye pe libabe ezo continuer kolanda biso ndenge to finga ka bakondi ya mboka président liboso devoir na spirituel ezalaki nini devoir spirituel ya premier président ezalaki gestion pe économie ya mboka devoir na ye oyo ba nzambe na biso baponaki ye oyo esprit Congo et pona ki moto wana gestion
pe ekonomi ya mboka. Tango akoti na bokondi ameki meki kobongisa ekonomi pe gestion ya mboka. Soko tali mboka na biso na bani 60 ezalaki ndenge mosusu par rapport ya lelo. Asala ki pe mwa oyo yaya kokaki kosala. Na tuna kalikambo oyo. Moto moko na Bible. Bible za ko benga ye l'homme selon le cœur de Dieu, David. Ba benga ki ye selon le cœur de Dieu pona bizaleli ya bomoto na ye te. Pona mission spirituelle oyo azalaki na yango, oyo Nzambe ya pesa ki ye. Tango accomplir mission wana, nde Nzambe ya bengi ye l'homme selon mon cœur. Soki Nzambe ya tenaki compte ya bonzoto ya David, akoki ko benga ye l'homme selon mon cœur te. Po bomo ya David eleki na buzo ba ebele oyo boyebi na olobate. Ndenge moko pena ba president na biso ya bamboka. Aye na mission spirituelle. Mais le kola bo moto ezali ba bavure e kozanga te po aza mwana ya moto. Alors, to jije ye plus na devoir spirituel oyo ba koko ba Nzambe na biso ba pesi ye. Inconscient ou conscient ou inconsciemment. Mingi pe ba ye ba rate mission na ye kosala. Nzokande mabomba miza la ka president ya pamba za la kate president ya azar azate et pa ina biso awa na racine principale des hommes toza na president moko ya mabete toza pe na president moko ya moyibite toza pe na president moko ya lokutate naza kokende na lobi boye. Devoir spirituel, il y a premier président, il y a qui gestion, il y a mbo kapé économie, qui t'a combattu la yango. Tant que meki ko sala, banzambe bayeko pesa biso moto mosusu, deuxième président, pona nini, pendant que premier président a exercé, mbo ka ekabwanaki. Deuxième président, il y a biso, il y a qui président Mobutu, rôle, devoir na spirituel ezalaki nini. Devoir o Mobutu a côté la kingbende ezalaki nini. Ezalaki kaka ko réunifier mboka oyo. Ko komisa yango eloko moko. Azali kuna slogan moko baki tata bo moko, mama bo moko, ekolo bo moko, parti bo moko. Na tango ya Mobutu, okomona moto ya Bakongo ake koma gouverneur na Katanga. Moto ya Equateur a komi gouverneur. Ezala ki po a sangisa mboka. Mboka ezala esangana ekabwana te. Na tuni bandeko. Devoir spirituel ya président Mobutu. Asala yango to asala yango te. Asala yango. Lokola to yebi te. Tina o ye azala ki. Ndeto finga ye na bakombo nyoso. Tango bu moto na ye esali. Bu moto na ye esali. Po sa ye komi atika la CCC ko. Atikala libela na libela nzoka nde azali mwana ya moto. Na tango ya Mobutu ayebaki ke esengelaki na message moko ya ela musa batu. Batu bala muka toko makapabli ya kokreye. Pona stade o toza toko ki deja kokreye. Toko ya rate pona nini? Po toza kurbe. Totala rakara libumu. Biso to pensa kaka autour ya matériel. To pensa kaka ki na créé ta bano ba sa ba Facebook. Muta botami a raisonner a sa eloko moko e relier ba to nyonso. Biso to koma bongo te po to tala kaka makambo mike, makambo pamba kaka ndaku na mutuka. Biloko to tala kaka yango wana. Ko créé to zana idée ya ko créé te. Ça dit moto zana mokili azu ba role na ete ayi ti na ina mokilité. Le kola président Mobutu ayeba ki fuiti wana. Ayayi ko sala authenticité. To zonge la bokoko. Mais, ezala ki natangu na yango te. To yiba ki makabu, to yiba makabu. Nyo so Mobutu sala ki. Ayayi ko sala zairalisation. Biloko mora ndengona. Do biloko tu ya mindele komi ya biso ba, yiba zairo. Mais ce n'était pas le moment. Mais état mon kondiamboka ayebi ke il faut to telemato la muka to za capable pe to misale la biso moko. Tango posa ya kokoma CCC ko ekomi banzambe na biso ba ko pesa biso troisième président ba ko bimisa mutu moko.
po alongola ye alongola biso na bozoba ya CCCCO alongola biso na posa ya nzoto ya président Mobutu moto yango komo ezaki nani Joseph Laurent Désiré Kabila troisième président ya mboka devoir spirituel na ye ezalaki kaka kolongola peuple na CCCCO ya Mobutu bande kotola na malamu devoir spirituel ya mzee Laurent Désiré Kabila ezalaki auto binga na d'autres termes libération donc kolongola biso na CCCCO ya Mobutu na tuni susu motuna asalaki yango tope asalaki yango te asalaki yango tango asali yango ngonga na ye koki akufi toyebi ndenge lekaki toye kokoma na quatrième président azali président oyo prophète Kimbangu alobaki alobaki na quatrième président makambo ekosala nini ekochanger badekuranga makambo ekochanger na quatrième président eza te ke mapande ekobota na banzete langage oyo mundele akokoma moyindo akokoma mundele elakisi te lipa ekobota na nzete elakisi tango quatrième président akoya devoir spirituel na ye ekozala nini ekozala réveil de l'esprit conco batu bakokoma kolamuka spirituellement batu bakokoma mayele makasi ya molimo yango moni lelo na bapasteur bandeko na biso oyo bakenda na ele wana bakomi koteya mateya ya kozongela kaka bokoko eye komata na ntango ya président Joseph Kabila selon prophétie ya prophète Kimbangu na ntango président Kabila azalaki na pouvoir bomoni toye kutu koorganize élection ya mboka na mbongo na biso moko sur le plan spirituel ça dit beaucoup sur le plan spirituel ça dit beaucoup ngai na olobe la politique ité awa na zolobe la spiritualité na zolobe la devoir ya chaque président ndenge président Kabila a organisé ki ba élection na ndenge na mbongo ya biso moko potil le lotu zakano indépendante spirituellement tozaka indépendante même politiquement tout rappé indépendante. Alors, à partir ya président Joseph Kabila, mayele ya batu eko mata. Ndenge mati lelo, soko moni mouvement ya spiritualité ya ba noir na mboka oyé tombwani makasi koleka. Et tombwani makasi koleka. Batu nyoso tozongela bokoko, tozongela bokoko. Na tango ya président Joseph Kabila. Ba dekoto kanga malamu ba devoir spirituel Joseph Kabila a sali pe par na ye mais esilite lokola tozana démocratie esengi ndambu soki ezalaka ke moto akomi président akosala 30 ans bon dimelanga 10 ans akolimana koyibate ndenge ezalaka 5 ans mais faut beta chaud on ne sait jamais soki ezalaka 20 ans Aibiki nakosala na kwaya kozolanga mais 5 ans ezaka muke démocratie oyo afandi oyo pe akofanda nzoka nde eloko na biso te 4e président aye kosala réveil spirituel ancestral c'est-à-dire mutu moko alingaki batu balamuka na mayele azoluka lobi naza soki nazaki atena 14 personnes donc azulu ka batamayele o bakola musa et puis na période na ye tomoni quelques inventions ndeko moko ya mwasi asali robot roulage ndeko moko na kwaki na katanga asali mutuka ba invention po niveau tozali lo tokoki ko créer eloko ni ezozanga biso mayele oyo Joseph Kabila ayela ki na mboka oyo to lamuka to kuka kosala biso moko tala coordonnée ya mundele a kotia ba sapato ya soin ya tibe aza cordonnier a tibe ba sapato ya soin a bambaka ba sapato a bongisa ka sapato tala cordonnier ya biso lokola za zoba a kamati ba sapato e pola ba mapape pola atandi donc soko monika osumu na kama mapape pola ba komi bale ba cordonnier
différence est à wapi. Oya zomiyeba, oya zomiyeba kakate. So qui a miyebi. Aro longo la bilo wa salite wana, azuba sapato mala moitié et puis a tiré pe batu. Na propreté. A tapé ba mécanicien ou na biso. O mouna me ta mécanicien mondele. Ta la mécanicien ya biso. Bon on yon soka ba mécanicien. Baso bon sa moutou kam yandenge moko. Oya biso salite ba epona nini. De on dirait mutu mwa kamati sa e futi a misopeli a baluki na mabele poto benge kaka mécanicien. Bon ya bango bazara salite te pona nini. Et ça, état d'esprit. Tina ya Joseph Kabila. Grand esprit. Toye comme on a cinquième président. Le coup la tâche ya Joseph Kabila et l'équipe moune le marcasse et aussi la 5 ans, 10 ans, 20 ans, 30 ans. T'es. Pour n'ambale ya liboso, Joseph Kabila a eu copé sa pouvoir na pété. Mbale ya liboso, tout le monde n'a pas de biso. Pouvoir na pété, bazo pesa moninga mususu na pété. Nyonso oye lobomaka, biso totala kangoka na liso ya molimo. Apesi pouvoir na pété. Likambo nazo loba bondi milanga makomenga loba sikoyo. Oyebi pona nini président Félix Tshisekedi akoyaki mukolo ba simbise ba emblème pe ba armoire ya mboka. Bato musuba lobio. Président Outio Liga Moutatili Poazo, Batou Moussouba Lobi Antibal, Batou Moussouba Lobi Emotion, Rokouma Président Balali Bosso, Batou Balba qui est belé. Bisso na maïe li amoli motoye baki ke. Loko la président Joseph Kabila, Azo alamousi esprit konko. Tant mwaye ko simbisango et pa ya président Félix. Do banzambe na biso nyo soba kotiye mbalamoko. Mbalamoko et a charge o si pour tete. Charge spirituelle voilà des couilles ça qui est ce qui tous là qui n'a pas tomber la mboka to quoi qui quoi interrompre cérémonie wana to zonga na butu to bongisa mokondi na biso na butu si mbaya ko simbisa yango lisusu na miso ya batu iloko to sala kate nzoka nde biloko ba simbisa kango nanu na butu nanu na molili ya batu baya. Bo lambi mo kondi na bino bo bongi si e po na me ma bino po yazo represente ba zambe na bino. Félix Tshisekedi. Tango akoti na pouvoir bande ko na ngai. Nazolo be na bino makamo oyo to mona kango na molili. Po sa ya ko bongi sa mboka oyo eza na president ya mboka oyo na niveau liboma. Ezo simba te pona nini. Bokanisi yepeli so kubikara motema mabe ndenge to kanisa ki Joseph Kabila za motema mabe. Bokanisi penza ya solo souci oyo muto aye na ngona mboka oyo. Système en place ezo permettre ya évoluer. Devoir spirituel na eza nini. Devoir spirituel est d'abord la continuité à devoir spirituel il y a Joseph Kabila na bandeli continuité il y a devoir spirituel il y a Joseph Kabila et puis tâche oh ya ezali nini ayepo atomola mibeko na mboka mboka etombo maka na mibeko akomi le kolo na ba devoir mibale continuité il y a réveil spirituel ancestral na biso na ko tomola mobeko mibeko. Donc après slogan ya yezali slogan ya yezalaka état de droit voilà slogan ayé ya Félix Tshisekedi état de droit donc ayé pona ko tombola sikoyo mopeko ezala mibeko ezala batuba respecter mibeko biso nyo soto tambola selo mibeko devoir spirituel ya président Félix. Si quoi autant aujourd'hui deux missions à la fois. Baninga ba ozo moko. Il y a aujourd'hui deux missions à la fois. Tant on va aussi misaye ba emblème na ba armoire. Yo ndi mère hôtel ba debout. Ndé a quoi ki? Nzokande. Na lo bakata mo to lo makambo yo, il a que cité bisonde to l'équipe ba tonio so maile été. Bisonde to zali ba to moko oyo to zui moi courage ya ko ya ko lo bango. Makambo ebumbama tina ba président nyonso ba leki
devoir spirituel tant mususu mwana na moto ayebite esengaka bato mayele autour de lui bato mayele musala ya bato mayele nde yango wana papa ndenge yo fandi awa devoir na yo ezali boye sala yango boye sala yango boye mema yango boye bokanisi kotambola nyoso president tambolaka ezaka pona lenya komona mboka donc azoluka le voisin moyen asala malamu na mboka na ye soki eza kosimba te eza pona système. Alors, tokomi na 5 présidents. Na ba devoir spirituel. Ce qui président mosoyé, pour nani ité batama le bosala boye. Bosala boka mata, mabele moko boti ya mo cimetière ya bakondi. Ba mboka na biso to tambola ka bongo, boti cimetière ya bakondi. Et si ko batia président liboso ya mi balé ya mi satu. Ce qui président mosoyé, akene ko prêter serment na ba cimetière wana. Po, akamata makasi ya premier président, makasi ya deuxième, makasi ya troisième, ainsi de suite, arozanan. Wana ezali devoir ya batomayele. Batomayele oyo tozalaka pembeni ya bakondi. Mutomayele azalaka asalaka pona intérêt na yete. Mutomayele atalaka plus intérêt ya baninga nyoso. Pasi na biso batomayele ya lelo yo. Tolingi peka kotala libumu na biso moko po ndenge bafinga ka biso nganga ye moko ndako mokuse azopesa bandako milai lelo bato mayele nyonso tokomotara peka ya direction moko direction ya buzoba bafitilité bandeko boyebaka eloko oyo balobaka chercher d'abord le royaume des cieux eloba nini luka nanu makambo ya molimo. Luka nanu basekele ya molimo nyonso kolanda yo. Banda kumituka. Eza biloko ya kompanya ka via mutu nao linga te. Eza lokola elili ya mutu. Soko landi yango ezo kima yo. Soki ozo landa yango te. Ezo landa yo. Po nanini biso tozo makanisi na biso. Tozo tchonka na biloko mike lokola mutuka. Lokola ndaku. Soki bi batangi ba milliardaire. Ba millionaire. Au moins, on a attaqué les Congolais. Mais tu as dit que les Congolais sont moko. Ils sont en colonie. Mokondi moko te akokoma mokondi aza na mayele nyonso akoza na besoin ya soutien na biso bato mayele na soutien na biso nyonso tozwa kolanda moto na moto aza na mayele oyo akoko pesa président de la république boko tuna ta président pona nini te tokoma ta hymne national totia yango ata na minoko na biso epesaka biso force biso moko mokondi pona nini te tozala pe ata na elamba na biso moko ya elateli na biso moko différent oyo copier coller oyo tomonaka constitution même yamboka pour na nini te kotala bizaleli nini esengeli pour constitution ça ensemble ya etamboleli ya bato eza lokola coutume ya bato pour na nini te botali bere ya passé na ndenge tozo vu bosali constitution conformément ya ba comportement na biso ke boka mataka ba copy coller bandeko na lobeli lelo devoir spirituel ya ba président ata mokolo moko te na kufinga mokondi ya mboka na nga. Kasi mokolo nyonso na kolobelaka mokonzi ya mboka na ngai esengeli asala boye pe asala boye ndenge pe nalobi lelo ezalaki ngai ya bino ya B na emission nzoka nde tokabulaka mayele lelo tolobeli devoir ya baprésident pe kombo ya mboka na biso olaka Konko Nkoyi na Nkosi botikala malamu mituna bopesi na korepondre bino.